Merci na ba bino nyoso bo pona étoile du ciel. Étoile du ciel pona yo na ngai ya monde to pona pa ya malam. Eza chaîne ya délivrance pe ya révélation bi pa yo wapi to zaka révéler et pa yo wapi to zaka édifier na nzela wana nde to zaka porte ou to chemin ya komema biso na délivrance pe to kangola. Alors na lobaka tango nyoso ete étoile ezalaka toujours likolo et kotika ka kokoya na site. Alors yo o sabona na chaîne oyo tika ete makam nyoso pe ezala likolo. Dibota na miloko nyo nyo wapoje nyo za kati juliko. Ata kwa munguna kwa luka kubenda mwa kita mwana se ekotika kwa ya tepo rete yo ozali mwana oyu kona pari ya malamu. Alo na tranche na nyo ya temwanyaji ya otro kwa temwanyaji tope di tato li. Bipa yo wapito ya mbe la kabino ba sen na nzambe. Ba na nzambe oba tato la kamone na nzambe puna kulisa diable soni. E lelo na yambaki isusu mungu na nzambe azali mama servante, azali missionnaire, azali messenger ya nzambe. Oye pa yuwa pa nina kupanja sango malamu pula kutatu ya kishumone na nzambe. Mwane zali mama na biso bolingo kapita sara. Aza mama na temwanji moko mnene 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 yuwa bolandi na si boza adesite. Bipa yuwa pia se tuka ki na prizwa, bipa yuwa pi na mbota mana ima rambe bele bele bele. Na ko presede ete na ete kolanda mwane buke mke na jela ya temwanji. Mwande yuwa nina iba yiko yambaye kwa ete to banda basuru ya temwanji pula kutatu sa mwane na nzambe. Paske bola mwane nzambe ele ki telma e bele bele. Mwaya ko komparo mpe ko mezira mwo eza. Alors on a quelque chose à mon mon ami maman Sarah Nzamba papa Bolo dans ces pays qu'on a mal la plateau dans la merci la paix la papa Bolo santé oui allez les sous tout à la nabino la carte témoignage n'a rien pour ta ma paix qui nous la carte pour son aux ambassades les mina quand des copains en Nzambe dans un coup comme celle sous Nzambe pour la témoignage oui la copanda boué gai comme on a maman Bolingo Sarah Kapita. Na bota mina libota ya 12 enfants papa nanga kapita mama nanga kanga nu debola alors na kubota manangai mama na biso abota ki biso bana mapasa na sima bana mapasa nde nga na yego bota makadete me kubota manangai ezalaki ya miracle mama nanga sa avansa ki age na age ya 65 ans ba 67 akanga ki ibumwe kanga maki na yeye nanga akumaki mo abota maki na age ya 55 ans. Après, maman, moi, na 50, moi, na, 1955. Après, maman, je suis en 1960. Alors, je suis ma cadette, 12e de la famille. Je suis en 1960, na le 20 mai. Je suis en 1960, maman, je suis en 1960. Alors, je suis en 1960, maman, je suis en 1960, na suis en ménopause. Azal ko mona li bouza ko vimba kaka na ajwana na batan o yazo ki kona zo zemi nanga alo ba kena ko médecin ba kena na kata médecin soit disant ki mama za na maladi na kati wana médecin ki sekite za maladi te na kati ko sele ba examen alo bi mama za na zemi alo ezaki ya ko kamwa papa pe kamwa ki en fait mama lo bi ngai na makasi te na ndenge na za bo mama mukolo boy na kubuta ndenge nini po makasi za li susute. Zambe oyo amona kana likolo oyo apesa ki makasi kati na Sara. Sara oyo azaka mwasi na Abraham oyo abota ki na kati na menopause age ezala ki avancé. Zambe wana visita ki pe mama na ngai ngai na ye ko botama na lobi te ke na botama ki pona zake spécial mais ezala ki nde volonté a Zambe eningai kosala makati na libota na nga en travers mama na ngai ngai na botami na 1960 le 20 mai 1960 na R bino moko yo date ona ya to sala ki ba défilé esa date ya 1960 alors R ko nini ya ki na kubota mananga na kokola na ngai mama na ngai na papa na ngai bazai ko sambe la église du Feron alors mama na ngai azai ko sambe la église ya Pevalon papa na biso azai ko sambe la église ya protestant mama na ngai abanai ko sambe la pourquoi parce que na kokola na mama na ngai pena libala na ye na papa na ngai ba papa na ngai azali ko ingénieur maçon na tango wana na mboka nga naza moto ba Congo naza manyanga luosi naza 10 secteur papa na ngai za moto ya kinkenge mama na ngai aza moto ya kinkenge alo ler ba botami ler ba balani pardon ali ba ko kite mboka na biso ba kende ki na mboko ba bengi Kisangani pour papa na biso za ki maître maçon ko sala ba pont. Na kate Kisangani papa na biso abandonaki mama na biso na lowa atiki mama na lowa ye akei na Kisangani po a continuer musana ya ba pont ya ba maçon
eloko nini yaki ale mama na biso na lo watikala ki aiko kuta na periode ona na papa simoki mbamu wana babotinga na mte na koti parenthèse nenge mama na biso akuma iko sambela na bevano alo bakuta na mama bakuta na pedana papa simoki mbangu yaya na ngali boswa mapasa nzuzi komo na nzuzi yende azai kukalingela papa simoki mbangu nguba pe bazai kusambela na lowa mama na biso bana ko expliquer biso ndenge papa simoki mbangu azalaiki ndenge penza nzambe azai kusalela zaki mtu moko zaki na puissance en nzambe alobi okomona le msu bakoti na kati ya tono babwaki na kati ya mai rivière oyo eza kokule vitesse me okomona ye akomi na ngambu mosusu akomi kosala bikamwa bamiracle alo na banzembo alowa banaye kolakisa biso ndenge banzembo alowa ezalaki na kokoyema mwa nzembo moko moke mpo na alakisa témoignage ya ndenge mama azali kolakisa biso mpe banaye kotalisa biso ndenge bazalaki koyema na bapapa simoki mbango Baba Mungu aloninisha katika mazambi ya rumani Hata pole siku moja yani mikoroni mwa Yesu Mikoroni mwa Yesu Mikoroni mwa Yesu Atapacha mana murere mikoroni mwa Yesu ya solo bandeko na nga zo bunda na Kiswahili nga na za nga mutaba kongo pe kiba kongo na bibien te me wone za ika ka mama za iko la kisaba nzembo za leke pele me nga mingi na kanga ki kaka wana ndenge bazaki na papa simo kimbango te mama penda za iko linga na kati eglise ya kimbangista bana iko ko frequenter tout le temps ba grande sœur me wana nga yi na botami na mte alors papa na biso iko sala 27 ans na kuna na likolo na kati ya ya na ba tukosa ba banini ya bon na sima ba yeko zonga na Kishasa kuzonga na pamoja na Kishasa nde ba yeko bota ya na ngai unga na landaki o ya bota makini na bise kibino na 55 na 1955 alors ba continue ki mama pe akokai ko vanda te akuma iko sambela kulutwa mama na biso robite eza na eglise moko ezaka na ngufu awa po bango zaki na matete biso tozaki na lembo wana tozana na lemba foire totala mana fikin na venir lowa na lowa na a face a fikin polo pango na biso papa le rate ki yango mutu azwaki yango ezalaki kamita tu mutasomba lo pango na biso na lemba foire alors kuluta mama na biso lo bitebo ya kusambela ka pe awa na ngufu papa panti simuki papa nani nsabu lukikila yepe aza uteki pa ya papa simoki mbango badura kaka papa simoki mbango mama pe tobaneye kosambela na ngufu tobaneye kosambela na ngufu bomwana soki okee koral te biso lokwa tozali ba jeune fille soki okee koral te okolia te ntimba azalaki capitaine ye na ngai ya 4e ye azalaki mpe soda ya mwasi kobone pemba bakondolo ata bakufa ye azalaki soda ya mwasi me azalaki kosala na camp church na ntan ya mobutu bango bazalaki ba parachute ya liboso ya babasi oyo bandimaki kosala mosala ya soda alors tokobaki toujours na kobondela me papa na biso abondela na protestant mama azobondela na mpevalongo na matete alors na kati ya korale nga mpe nazalaki kotanga klase na age ya 16 ans ezalaki na kati ya korale na biso ezalaki mixte tozalaki basi na mibali na kati ya korale na biso ezalaki na mwana mobali moko abala komone papa mulata willi azalaka domestique ya mundele alors mundele wana ebisi ebukelanga mwasi na bala na kati ya korale na biso mpe tozali na korale kombo mayangi dirigea na biso mbemba asa kufa akufa kala mingi te me tozalaki na alors papa wana alobi atali basi na kati ya korale alobi ngai nazali koyemba premier voix soprano ye mpe azali koyemba premier voix soprano tozalaki bafille ngai na ntan wana papa aye Kinshasa akomaki juge ya kutime ba juge ya banini te ye azalaki juge coutumier alors tozalaki na sœur mosusu azalaki wana komona ye kanzala ye mpe papa nazalaki directeur ya petro congo sikoyo na kati wana azalaki kosolicite na kati namonaka bana oyo bazalaka respect bazalaka bien na langage ya kitoko ezali kanzala na mama sara bolingo na kati na bango nazwa nyani alors ye moko na explication na yalobi naye kosala devise moko na bibon lelo nakosenga mutu eloko mutu oyo akopesa ngai eloko ye nde nakozwa
abondele ginza mila ndenge na biso pe to yebaki plan na ete alors ekoba mukolo yo moko ebina pe valongo esanga na tamo ko ya ntitane ndere ntitane ngo salama biso ba koriste to bimeki libanda poto bomisa ndenge to kokota na marche poto za kokota na marche na ntitane to zoko leka na nzela to zo bina tibo ke nkotia mbongo bobaluki lisusu tamo to bimi alobina mwana mwasi ona kanzala ah kanzala ser nanga kapela ngai mbongo na tia na ntitane ya lobit papa wili musani ka kusenga ka bato kusenga senga ye penda za bi senga senga ngana opesa ete abi bon soko boye ko pesa na mwa tete na ta sucre mwana mwasi wana boyeke sikwa ye pa nanga mama zala mama bolingo kapita sara eh pesa na mbongo na tena tutana ah pa wili ngana za kaka na seng na za na r wana mbongo za yake mukomboso sa mukomboso si kunga na kuchani, oh change kaka biso mbali to kabula ngabi bon, zwa ka change, zwa 50 mukombo so ngabe tikela ngapi ona kene kutia na ntitani. Yeba ka mwana suka ndenge malinga ka ina fami, yaya liboso ko kabela nga mwa choke na ngai argent de poche, ba yaya bazai ko gatinga pona zaki mwana tuka cadet, alona zaki na mwa ba mikemi kena nga a partir ba grand frère na nga ba grand sœur na ngai. Me na tan wana biso ko to zaki ba Congo Nazala qui bien sévère, Nazala qui toujours vierge. Nazala qui vierge, place on a bête à 7 en tout cas, Nazala qui vierge. Papa, vous dites aïe, à l'obinanga, merci maman, mais Nzaba Bombelio secret, mon gars, aïe, bagité. Et les qui n'ont pas mis colo, tous ceux qui n'ont pas choral, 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 papa, vous dites aïe, après un mois, à Benginga, l'obin en tout cas, Nazala, Nazala, dans la ville, viens, on sort dans la ville, hein. Na ngi na ibiso ni kabuga bili kabunini wo na sala pa mundele na za boya mundele kadi likambuta musala nyoso eza kaka eza malamu po to kunzwa mbongo o batela libota nayo adie me mundele wana singi ngai na lukele mwasi ona bala ye ngai bien mindele to mwana na film nga kutumiswa mindele na kokakutana ngote so ina tali yango na bangaka na mona lokola baza ba nyao lokola neti baza ba ndundu abite kasi mundele wana ngai siko na yeko zwa nde yo kubala na mundele wana ngai ngai na kibala mundele papa na ngai bete langa di solo ya mundele ngulu seke mundele wana alingi ako misanga ye ngulu na bandi ko banga ngai na bite ngai na kopesa reponse ata semaine prochaine abili kamute kene kolala bondela nzamba kuluka nayo nga nazaki na yaya na nga mingi nazaki kolinga kombo ne bakondolo pembo akufa azaki soda azaki kosala na kan chachi nalobi likambo naki ebisa mama to naebisa papa nabangi papa na ngai azalaka mesha mama azalaki ne bien me mutu nazaki kolinga na motema na nga kaka yaya na nga wana oyo ya liboso ya soda azaki kofanda place biso tozalaki te ye azaki kofanda na ye na goma na habitation me akufaka avant ke nga na bala nga na bali ye asa kufa alors na kede pa yaya na nga kosenga conseil na bengi yaya nini yaya mpoka za obenga mwana tuka bebe bebe nini kabitela koriste na biso moko alobi asaka pa mundele azoluka mwasi abala alobi aponinga bi oui tout justement zala cool na bikulu elingi olakisa nini abi me kende mbala moko po lokwa ye azaki na esprit ya basoda militaire akouraje nga abi me alobaki tokende pa mundele yango samedi abi bokende nga moko na koprotege opa papa me kolinga te atouche po papa na biso azaki koloba soki mobali atouche oka na liboko boye ozwizeni sikoo so mobali azoloba na ofozala distance ozobanga na region ebiso ya bakongo na respect nazali kobanga tozalaki distance sikoo mbala moko ngabi yako notouche ngabi te ata touche wana bakosaka okozwa nozemi te me soko osali boyeboye nde zemi kokota pesinga conseil alo samedi me koyebisa mama te koyebisa papa te yo koyebisanga makambuno nyonso ndenge ezoma komarshe nga mpe nakosala nini nakoyebisa ndenge okosala ali mbala moko ya na biso wana vendredi akevile asombelinga robe asombelinga sapato asombelinga blo oktoko samedi wana mutoke coral otobongisa nzembo ya dimanshe nga nalati kitoko mama lobi oh yo mwana oyo yo ozolata kitoko lelo eza dimanshe te ozokende wapi ngabi te lelo babaki na korale tolata kitoko po tokozwa bapaya bakoya me kokende pa mosusu te lero koya bakolekiso kuna batala yo soki oke pa mibale po bazali kosala biso ba inspection na ntango wana bakotala soki oza devierge so komi vierge boke korale bozongi confiance te leka kuna batala bino na ndenge bakoko alors
nakienda kipe pa papa weli wana samedi wana to memani tipa mundele wana bande kongai kokene na po place ngo ezalaki na vendi commerce na ville na zandu so comme na vendi commerce na sur 4e étage avenue commerce ngo etalani na avenue place ciné palace ezalaki tango to kote de kongai ngai yebaka mwana ndako kade ta famille na tambola na ngati na yebite ki ba matake tage na yebite ki ba mataka sincère mbala liboso na yoka sincère na mona pe mundele na misu alo na zai ko banga na zai ko yebate ki soki ko zala ndenge nini mais lokola yana nga wana soda encourager ki ngai na ninga ki kaka na la na maluba yana nga na tala soki zala ndenge nini mais na zaki na confiance kaka ya nzambe tango to zo sambela ne mama za kote biso ko makama papa simuki mbangu to tambola na nenga kubanga nzambe nga pe na zanya na confiance ya mate ya mama na ngai alors to ke na venue du commerce ba liboso na mona ba building na za ko mona mona TV mais kono ko mona boye na mona kana nte na mona building zo kam building mo za ka boye na nda ko mo za ka boye biso to za ova na lemba le to te ki nda ko na biso na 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 o eza ki face à face na fikit to kiti na lemba fi di côté ya ba étudiant le to somba ki kuna to za ko vanda na nda ko o papa sala ki ya ba brick alors to kei to koti na lupango wana po eza lupango moko munene eza ti na 4e étage to komo wana papa wili alobi oh mama ndeko na ngai tango nazo katisa ba prince wana fotala na kobanga nazo kokate papa wili fasi manga lokwa koko moko abenga nga na kangami na prince nga bi mutuka ko tuta biso ata mutuka to mateki na kani papa wili makase to kokoya ba biloko ndengo na comprendre kaka mutu avaina famille oyo abimaka te asala ka boyete mais azaka kobanga makambo nyonso alors ne to koti na kata ndako wana na lupango wana ya avenue du commerce to koti kuna na kati na moni ba voiture sorte nyonso na zo banga ngabi ba voiture oneti poto na zo kamwa kaka alors ba wule bi bon na ascenseur na étage ni wo matalini ngana bi ascenseur les elo boni abi ascenseur les elo mo ko koti na ndako mo ba fini buto matibizo wo wo allez étage bano ko matati na 4e étage ko lembo ko toka ngabi eh pauli ascenseur wana soki katani na nzile zongi ezongi ko ate afungula Alexina ascenseur to ko panzana biso nyoso lutu alors ngana préféré que étage to matin étage bango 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 ndeko na ngai soki nzambe ali ko élever yo asa bongisa ki vina yo ko mwana ke ko zala ndenge wana ata diable atelemi atie kal akolonga te oya nzambe ezalaka kaka ya nzambe ya mwana tomonaki tozotala histoire oyo ezalaki katikati na histoire ester aprogramaki te azala mwasi ya roi ester azalaki mutu moko kuta inkoni azalaki kokovanda pa mwasi pa ya noko na ye Mardoché mais roi azalaki na mwasi na ye Vashi tala nzambe ndenge asalaki akamataki aprograme ester po ete ayebaki kati na ester aza na mission moko quelconque akosala mpona kobikisa libota na ye to famille na bango oyo ezalaki balingaki bakondane na ntango ekokaki roi abenganaki Vashi aremplataki ester elingi koloba mpona ngai ezalaki te ke mpona libala mundele nzambe asalaki ngai grâce na remercie mpona grâce wana mais nzambe azalaki na plan ya kitoko mpona ngai kobanda bomwana nabotami nanu mutu oyo batya ye kate ka kobotama mais nzambe asali faveur na botama mais nzambe sikoyo na kati ya famille na ngai mutu moko te abala na mariage ya religieuse mutu moko te pe abala na mariage coutumière eza kaka batie zemi baye kotika ye nakoki koloba te ntango wana tososolaki te ezalaki balimitation mpe ezalaki ba réclamation ya coutume na balien mais biso tozalaki kokomprendre yango te mpo tozalaki na kati ya ignorance alors eloko nini esalamaki ntango papa wanaki kotika nga pa mundele mundele re amoni ngai mbala moko mundele mpe andimi alobi nalingi ye namoni azali jeune mpe ngai nazalaki kokokotala mundele wana te nazo komona misu na ye lokola nyawa alors mundele ayi kolinga ngai bandeko na ntango amoni ngai na mwana mwasi mobali wana kaka le même jour mundele abi foto kende ntango na bapara na ye na bala ye natie directement na ndako voilà oyo ezalaki parcour ya mama na biso kobala ngo mpo yango bipai wapi oyo aseretuvaki akomaki mwasa mundele alors soki nzambe asali biso grâce tokokoba
isiko to suki to kokoba na ngopo na kokende malema ne malema be pona kotesa ka monene na nzambe ye o azaki na likansi ku tute ya kobota ma ya baparan na ye me nzoka pa nzamba azaki de na likansi ke abota ay bota ma ki mirakidezma e puis simana yango ay ko tambola na kubanga nzambe nzambe ko kansa ye ay ko pesa ye o azaki bala ay bai ko bala ndela na azaki un belge de escabe que vous tenez raconte le même jour madame surtout et comment il déjà à marche compter bandé déjà pour compter de ce que aiba qui compte tout né en Zambie alors numéro na est à 097 43 43 769 numéro ce vous bengier na ba détail mususu à quoi va nous expliquer bino alors maman na une solubi conseil nous recopé ça na bandé ko bazar désespéré sans espoir bateau bazar rejeté tina mokote o babitina te et comme rappelle tina concerne ko pesa wana o nja basaye. Oui merci maman nangai mon salut nzambe na ko pesa conseil pa bande ko nangai nyoso oyo babali na noté oyo bazan na kati ba regret na mitema na bango oyo bazan na kati ya ba blessure intérieure o ba mimoni ke ba komi na suka moto ko sunga bango azalité conseil na ko pesa bino bon dimela toujours Jésus-Christ de Nazareth. Yesu azali nzambe. Nzambe soko ase abongisa ki prédestination na yo ke vina yo ko sala toujours na bonheur. Mpe la grâce na kata psaume 23 de konangai okumona ngo. Mais soki olingi komona ngo, il faut kangama na Yesu Masia ozala na kondima pe otambola kati na obéissance à parole de Dieu pe otambola kati na sanctification afin que o resi ko ezali vin nzambe asila ki kobongisela yo kati na bakuka lobi ata bénédiction ezali kotarde yo zela yango na kati ya kokangama na ye na sanctification mpe na kondima ekokokisama yango napesi bino conseil ya kokangama toujours na nzambe mpe kotosa ye kotambwa na vie ya sanctification na kati ya priere na kati ya méditation na nyonso wana nzambe akokokisela yo bamposa na yo. Voilà, na nyonso wana nzambe akokokisa baposa na yo soki yo okangami na nzambe nde balobaka ete otie premier pas nzambe akofungola yo secret ya deuxième pas. Alors pas nzambe bolamu ezala toujours tellement ebele eza nango na suka te eza pe na ebandeli te donc eza tellement belebelebelebele kangamaka na nzambe okovivwa bolamu na nzambe wana napesi merci na bandeko nyonso bolandaka biso bipai nyonso bozali na bamboka bipai eparpie na bamboka bapaya bisika nyonso bozali bolandaka biso bolandaka la fille des promesses bisika wapi bozwaka bamate ya kitoko to mpe batémoignage ya kitoko nzambe apambola bino na famille na nga bachika bisika nyonso bozali na Hollande na France na Suisse bipai nyonso bozali na bosani bino nzambe na nga amona bino akanisa bino pourquoi pas na batante na nga chérie Céline Batika et puis Viviane Batika nzambe apambola bino mpona lelo tosuki awa na mpesi merci na pasteur Miko Batika pe mama Liliane bipai wapi bapesi biso espace oyo po ete maloba kitoko oyo batemoje kitoko eleke epai na bino pourquoi pas na ekipe oyo esimbi kamera Dej Badibanga Isin Batika papa Bijou kuna nzambe apambola bino mpona lelo tolobi bye bye.